Bazali komériter même te ke bazala na baEurope awa, mpo ete makambo oyo bakoki koapprendre facilement, baza kokoka koapprendre yango te. Ezali kolakisa ete bazali baincapable, bandeko, mpo ete okende kokwaa na babiloko ya boye wana, ezali bozoba, bandeko, ezali bonyama. Moto akende kokwaa na babiloko ezanga ntina boye, bandeko babolingo, tokoyebisa bino boye, boyebaka yango. Bafoto oyo le Terminator Ngbanda atieli bato, il faut être bête pour croire à tout cela. Bandeko, bino bosi bomona moto nini asali 3 mois na hôpital? Bandeko, bino bosi bomona moto oyo akufi, bagarde nzoto na ye pendant 3 mois na salle de morgue? Soki babimisi ye, boyebi nzoto na poso ya nzoto na ye ndenge ekokoma? Baza koya koyebisa bino, bino mpe boza koganga: "Eh, vraiment, Armand Tungulu, tala ndenge basalaki." Il faut être bête pour croire à des choses comme ça. Ezali mpasi mpe mawa. Baoyo nyonso tu bazali kosala baintervention mpe kokomakoma atala ndenge basali, baza kolakisa ete ignorance mpe mokili ezali koseka bino. Je préfère même me taire au lieu ya kosala bacommentaire mpona koloba ete ah, tala ndenge basali ye, tala nde nzoto na nzoto wapi ekomi bo ndenge baza koyebisa bino. Ezali mpasi mpe mawa. Alors, mpona wana kutu tosali kaka mpo toyebisa na bato nde ignorance oyo bazali na yango, ndenge nini Ngbanda azali komanipuler bango, mpo ete moto soki abandi kosala babiloko ya bo, bozali kutu na pays ya mopaya, aza koparvenir kokosa bino. Oyo moto aza koloba ete alingi peuple, Ngbanda aza kokosa bino boye. Bomitunaka, ebongo mutu ya boye, soki azwi mboka, nde akokende kopesa bino, komonisa bino barose? Bandeko, tososola bozoba ya boye. Yango nde etindaki biso pendant 32 ans tomoni bapasi. Bandeko babolingo, bapeuple congolais, botala lisusu ndenge Ngbanda azali kosakana na bato na bana na ye oyo atie na baradio na ye ya mike mike, oyo ya nsima ndako, oyo ezali kosalaka makelele, oyo bato mosusu okomona aza koloba mongongo lokola moto ameli lotoko. Mama mosusu aza koloba, on dirait lotoko esi ebebisa ye mongongo. Nde bato ya boye bazali koloba ete bakende kozwela biso mboka, bakambela biso mboka. Bango baza kolota. Nani akosi bino ke bokozwa mboka? Bakomi même koloba ete soki tozwi mboka, bato mosusu bakoniata mboka wana te. Bani n'importe quoi. Bino bokanisi mpenza mboka wana bokozwa yango? Boyebi ntina Nzambe abotoli bino mboka wana? Boyebi bamilimo boni bato na bino bangbanda oyo bamonisa mpasi, oyo baboma, ke lelo bazali kolela liboso ya Nzambe? Boyebi te ke ezali malédiction? Bino bato nyonso bozali kolanda Ngbanda, bozali na malédiction. Malédiction yango eza komonana, basili eza komonana. Tata monene komona aye amipesi nkombo ke général liso moko, yoka mongongo, et puis maloba kaka ozwa koyoka kaka ntango aza koloba mongala zoba, intelligence eza te. Vraiment, ezali mpasi mpe mawa, bandeko, mpo toyebisa bino ke bato oyo bayebi kosakana na esprit ya bato. Oyebi eloko nini basali lobi? Basali émission moko boye. Après avoir kosala émission wana, bayambi mwasi ya moto oyo bamipesaki titre héros. Après avoir kotuna ye bamituna, après avoir kotuna ye bamituna, eloko nini ekoleka? Ah, mama, pesa biso numéro na yo ya compte. Biso tokanisi ntango mosusu bakoloba ete bon, pesa numéro na yo ya compte mpo ete tosilisa bamakambo ya mbongo oyo yo ozali na yango, oyo tribunal esengi yo. Non, ekomi ke basengi numéro ya compte, bakomi koyebisa na bato oyo azali na 1 euro, 5 euro, 10 euro, bosala tu mpo boaider mama Armand Tungulu. Bandeko, bomoni ndenge bakitisi mama oyo tii na niveau moko ezalaka te. Moto oyo bino bopesi mobali na ye titre kiero. Oyo mobali na ye ake kokufa na bozonga ya bamasolo na bino, oyo mobali na ye azalaki na ignorance ya koyoka bamakambo na bino. Est-ce que Ngbanda azali incapable ya kobimisa 2000 € cash, apesa na mama oyo po etafuta makambo na ye ya tribunal? Parce que soki totali malamu, ezali lutte oyo bino nde moto bobandaki yango. Est-ce que Ngbanda azangi 2000 € mpo aloba ete: "Mama, tika makelele, komitungisa te, 2000 € yango, kende kosisa makambo na yo ya tribunal"? Boye kokomisa ye ntina niveau moko ezalaka te. Lelo bokomi kosalelaka ye bacommuniqué na basite internet, kotia nimero na ye, kopublier nimero ya compte na ye mpona koloba ete bosalisa mama Armand Tungulu. Mais ntango makambo mobali na ye, ntango mobali na akufaki, tomonaki ndenge bosalaki bakisakata, baopposant congolais. Tala ndenge bozalaki kokende kuna. Bino bozali kutu bato moko lokola bopesi mobali na ye kititre kihéros. Même ntango boyokaki bamakambo ya 2000 € oyo, bolingaki bokangisa mbongo wana en coulisse, en cachette. Kutu botindi mutu moko mbangu mbangu mpo akende koloba: "Bo mama, mbongo yango, efuta makambo ya mobali na yo." Mais bolakisi na mokili ke abino nde bozali bato oyo bolingaki mobali nde mingi, bopesi titre kihéros. Mais mama oyo azwi problème na tribunal, akomi lelo kobeta misu de gauche à droite, ekomi ti bahuissier bakomi koya kosigner bamikanda. Bandeko, 2000 €, bobanda kosalaka bacommuniqué, 2000 € ezali folar oyo ke lelo bangwanda bakomi kokangela yango mitema mpo balibérer yango, bapesa mama oyo. Bandeko bacongolais, oyo ezali basigne mpona kolakisa bino, bomikosa te. Bato oyo nyonso tu bazali koutiliser bino mpona baintérêt na bango personnel. Lobilobi soki bazwi bokonzi, kazaka ya kihéros oyo balatisi mama oyo, bakobwaka yango, bakobwaka yango. Bandeko, soki kutu Patrice Emery Lumumba oyo asalaka mingi mpo na Congo na ntango ya Deuxième République, babeti ye saboki sengeli, moto moko alobeli ata nkombo na ye te pendant 32 ans. Ntango baye kofoutre bango dehors, nde lelo oyo na balibanda bakomi kosala neti balobaka Patrice Emery Lumumba. Kuna na Congo botongelaka ye ata monument? Bandeko, bamakambo mosusu so ezali komonana boye, faut tozalaka mayele. Etala babiloko basali mama oyo. Et puis kaka le même Ngbanda wana azali koutiliser bato oyo autilisaki mobali na ye, mobali na akei ti na liwa. Et le même Ngbanda wana akomi lelo kotinda bana na ye ya baradio asali ya mike mike: "Ah mama, pesa nimero ya telefone, pesa nimero ya compte na ye, ya compte na yo." Mwasi ya Armand Tungulu mpe sans esprit, ayeba ke non, eloko oyo jamais nakoki kosala yango en publicité boye. Aza kopesa nimero na ye. Biso tokanisaki ete akopesa nimero ya compte mpo baloba ete: "Mama, tokotindela yo mbongo mpo tosisa makambo." Non, bakomi kopublier yango: oyo aza na 1 euro, oyo aza na 5 euro, oyo aza na 10 euro, aide mama oyo. Oyebi teke oyo basali mama oyo ezali neti humiliation indirecte. Mpo na nini? Bandeko, bino bokanisi lelo oyo bato wana bakoki koaider mama oyo? Bato bakoki kopesa 1 euro, 10 euro, 5 euro, mpo ete ndenge tolobaka ete Congolais akotikala kaka Congolais. Lobi lobi mama oyo akozwa bambongo oyo, ake asilisi makambo na ye ya batribunal. Avenir toyebaka te. Lobi lobi moto mosusu okomona kaka: "Ah, oyebi ke soki biso tosalaka bacotisation wana te, ba 10 euro wana, obe ba 20 wana topesaki yana te, mare wana alingaki atelengana, alingaki ekomela ye yo mbe na makambo ya tribunal." Mais mpo na nini bozali kosambwisa ye boye? Soki ngai nazalaki na place ya mama oyo, nalingaki jamais napesa banimero na ngai ya compte. Nalingaki nabundana kaka ndenge na ngai moko, parce que moto oyo bapesi ye titre kihéros, bokoki kosakana na mwasi na ye boye te. Oyo ezali bozali kosala, bozali kosakana na ye. Et puis kaka na baradio oyo ya mike mike Ngbanda asali, mama moko boye azali mongongo ezika neti moto amela lotoko, azali koloba ete: "Ah, mpo na nini bino bazali kobenga mwasi ya Matungulu, bozali koloba ete azali na droit ya koloba te? Ali faut aloba." Mpona omoni ki dictature na bino, bokomi komema yango partout. Yango wana tozali koyebisa bandeko, bino bato bozali kolanda bato oyo, oyebi soki okoti na kati na lisanga ya bato oyo, okozala lisusu libre te. Bakomi sikoyo kolandela vie na yo de près. Osala boye, kosala boye te, sala boye, kosala boye te. Nani yango akomi kopekisa lelo mwasi ya Matungulu ke soki alobi ete: "Ah non, nazali, il faut napemba mwa moke, makambo elekeli nga"? Yo ye oloba ete: "Ah non, azali na droit, il faut aloba." Pourquoi pas akoki koloba te? Sakana na bato bongo nde bozali kosakana na esprit ya mwasi ya Matungulu.